Ba vieux oyo bazalaki dejà ba produits finis, ba vieux moko ba fane na ba palais, bakokoka lisusu kosala eloko te, ba provinces na bango e avancaka te, bayoki union sacree baye ko adherer po ba bloquer sikoyo machine nionso, pays yango ekomi paralyse. Bonjour madame la journaliste. Comment allez-vous maitre? Je vais très bien madame, merci beaucoup. Kuna mais vous faites quoi? Bosala nini à part kolia mbongo ya mboka? Il faut biso nionso tovanda tokomi paralyse po tozela gouvernement? Po na nga gouvernement ngo pe eza inopportun, na Belgique ba sala 2 ans sans gouvernement est ce que ba kweya? Bonjour madame la journaliste. Comment allez vous maitre? Je vais très bien madame merci beaucoup. Oza na eloko ya kolia te, oyebi te lobi okosala ndenge nini, bakoti yo na ndako na nko, oyo ekomi privation de liberte. Biso nionso toyebi ke ba biloko na bino ya ba couvre feu wana ezo aboutir na eloko moko te. Botika ba biloko ya ko copiaka copiaka wana. Bonjour madame la journaliste. Comment allez vous maitre? Je vais très bien madame merci beaucoup. Un 20.000 dollars moto aondima kozwa decision ya koloba ke dossier ya general Baramoto oyo eleki na première instance, deuxième instance na niveau ya TGI Gombe pe a gagner ba procès, bake na cassation, basali procédure nionso, ba voies de recours na bango ekomi epuiser, bakomi utiliser kaka ba manoeuvres pona ko empecher execution. Bonjour et bienvenue à notre émission, à notre chaîne Mosakoli Shako TV. Nayebi que boza tellement ebele boza kolanda biso. Lelo naza na bino pona ko répondre na ba différents questions pe ba préoccupations na bino. Naza nga moko te, naza accompagne na maitre Bola, ensemble toko decortiquer ba differents questions na bino. Kobosana te soki eza mbala no ya liboso, s'abonner na chaine na biso pona kozanga emission ya mbala sima te. Maitre Bola bonjour. Bonjour madame la journaliste. Comment allez-vous maitre? Je vais très bien madame, merci beaucoup. Maitre, pesa biso point de vue na yo na descente ya president de la Republique na septième rue Limete pona lancement ya ba travaux ya rehabilitation. Merci beaucoup madame parce que omoni biso toza d'abord ba congolais ba oeuvre oyo ezo faire avancer pays tobetela yango toujours maboko mais tant tomona eloko babengaka empiètement c'est là que biloko wana esalaka biso mitema pasi. Napesi Tshisekedi, chef de l'Etat, merci beaucoup pona initiative ya ko rehabiliter ba rues oyo predecesseur na ye atikaki 5 chantiers, soit disant projet moko a metaki sur pied 5 chantiers oyo etikali nango inacheves. Tshisekedi azui initiative ya kosilisa ba misala wana mais naza na eloko moko esala nga pasi. Lelo nako se permettre pona mwana mboka na eloko obanga te babaki etat de droit liberte d'expression. Ba ndeko oyo ya bourgoumestre ya commune ya Limete na ndeko gouverneur de la ville pwa nini bokoki ko demissionner na bino te? Bo demissionner na bino ndeko nani maitre babengaki maitre maitre Douglas ya ya commune ya Limete ndeko Douglas demissionner po musala oyo faut osala lokola bourgoumestre soki president de la republique yango osala yango seke yo oza lisusu utile te. Imaginez chef de l'etat atiki institution mobimba presidence de la republique oyo eza na plus de 1000 conseillers po aya ko inaugurer avenue moko oyo chef du quartier ako inaugurer yango. Eza ba biloko esala pasi, ça fait meme la honte hein madame. Eza biloko esala honte omona ye mosusu papa na ndaku, mama aza na ye en bonne sante makambo tout mais papa akiti aye kokata matembele eza ata na kati ya cloture te mais libanda ya avenue. Ozo mona place tokomi? Donc c'est très complique, l'idee est bonne mais seulement que na niveau na ye, ye te mutu akoya kosala ba travaux ya ba lancement wana. Bourgoumestre azali, gouverneur de la ville azali, ba chefs du quartier bazali, eza ba biloko moko bango batu bakosala yango et non chef de l'etat asala yango. Po na nga eza humiliation. Merci maitre, merci beaucoup pour la reponse. Sikoyo tokoki koyeba nanu importance ya gouvernement ya sika ya union sacree? Pesa biso importance na yango nanu. Merci madame, ebele ba ndeko ebele ya ba politiciens meme population na ngai nameka nao ko definir union sacree wana. Ebele ba adherer na union sacree mais baoyeba te utilite na yango eza nini. Nakopesa exemple na predecesseur ya president de la republique ndeko Joseph Kabila a lancaki 5 chantiers, 5 chantiers eza vision na ye ye moko mutu azuaki. Alors mutu nionso ako adherer na vision eza te po oya kopesa ba points de vue na yo, oye po o accompagner vision wana esimba, c'est la meme chose avec union sacree. Boye na union sacree koya kopesa ba points de vue na bino te, boye ko imposer ba lois te, boye kosenga ba postes te, mais boye ko accompagner vision ya chef de l'Etat ekende liboso. Lelo ce gouvernement ngo oyo nga pe nango momona nango eza nango inutile ebima te c'est tout à fait normal. Bavieux oyo bazalaki déjà baproduit fini, bavieux moko bafane na bapale, baokoka soki kosala eloko te, baprovince na bango avansaka te. Bayoki Union sacrée, bayoki koadhérer mpo babloquer sikoyo machine nyonso. Pays yango ekomi paralysé, toza bloqué, eloko moko ezomarcher te jusqu'à présent. Comment babengisi oyo adhérer vision moninga? Moninga nde mofo afixe baprincipe, baobjectif oyo bino nyonso bokolanda, et non bino boyaka bointerféraka na kati ya vision yango. Yango ebloqué. Et puis tolobela gouvernement. Gouvernement mpe eza nango utile te. Présidence ya République, ye moko aza na plus de 1000 conseillers. Parce que baconseiller wana, mosala na bino nyonso nini? Bosepozaka ata baquestion te. Baministère nyonso ebima wana, soki 45, soki 60, bobimisa chaque conseiller chef de l'État, bamatière wana nyonso eza na baconseiller nango, baza kuna. Mais vous faites quoi? Bosani ya pa kolia mbongo ya mboka. Il faut biso nyonso tovanda, tokomi paralyse mpo tozela gouvernement. Mpo na nga, gouvernement ngo mpe eza inopportun. Na Belgique basala 2 ans sans gouvernement, est ce que bakoya? Toti kosala soki 3 mois sans gouvernement, ni échangeaki eloko moko te. Est ce que faut tozala kaka biso to gouvernement, gouvernement, gouvernement te? Peuple esi toboyi makambo oyo. Président de la République, soki olanda video oyo, oyeba ke toza mpe so na besoin gouvernement te. Mutu nyonso aboyi koadhérer na vision na yo, écarte ye. Bajeune baza ebele, baa na mposa bafaire avancer pays. Bongo ntika lokwa bokomi kuna nde bino olingi mboka koleka biso. Tolingaka mboka koleka bango, mais lokola aza leki ya ndeko ya ye, moto bayokaka. Voilà, c'est compliqué. Merci, merci beaucoup, maître. Sikoyo tokoti na cadre ya lutte contre Covid-19. Maître, pesa biso point de vue na yo mpona couvre-feu oyo ezalaki décrété depuis décembre 2020 et puis pesa biso baavantage na bainconvénient nango na kati ya mboka na biso. Mama, en tout cas matondi mingi mpona motuna oyo. Naokende na 4 chemin te. Couvre-feu au chef de l'État décrétaki le 18 décembre 2020 eza na avantage moko te. Nazoloba yango na otala caméra, eza na avantage moko te. Au contraire, eza kaka na badésavantage. Lelo boolela baembouteillage. Tokende na premier, donc désavantage ya liboso, embouteillage. Mais tokolala te. Okozala na dossier mosusu na niveau ya parquet ya 4e rue na mpona longwa awa na 10e rue, place navandi, nakóma na 4e, ah, il faut même moto, nzela eza te. Mpona longwa na 10e nakóma na 4e, nzela ya moto eza te, bongo ya motuka. Désavantage ya liboso eza embouteillage. Désavantage ya mibale eza nini? Population se retrouve te na rien du tout. Mabe na biso eza kokopiaka bamakambo baninga basalaka. Na France badécréter couvre-feu, biso mpe bango baofuta bato non social evanda. Biso toka na social awa na babudget na biso fictif, tovotaka votaka: "Oh non, je vais un Congo à 13 milliards, je vais un Congo à 4 milliards." Or ntango bodécréter bacouvre-feu, population nde moto aomona mpasi. Yebisanga, bagarçon basalaka na boîte de nuit, mpo bakonzi nyonso ya Congo oyo, vie na bango eza bavie ya baboîte, komela bamasanga, banini. Siko ba DJ oyo babwaka bino bamabanga na baboîte wana, baserveuse oyo bokenda kolandalanda ba 2 heures, 3 heures, baovivre ndenge na bafamille na bango? Soki tobi tozonga sikoyo na logique, balobaki toza na période ya crise sanitaire, pandémie, il faut distanciation au moins 1 mètre, port obligatoire ya bamasque, lave main et consort, tout, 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 tout. Sikoyo kobanda neti heure oyo toza boye, soki na bi tobeta na bino tour na 7e na avenue Révolution, omona bato mosusu bamemani. Sikoyo na moment wana, transmission ya maladie esalema te. Kaka fo bokotisa biso neti 21 heure, oza na eloko ya kolia te, oyebi te lobi okosala ndenge nini. Bakoti yo na ndako na nko, oyo ekomi privation de liberté. Biso nyonso toyebi ke babiloko na bino ya bacouvre-feu wana ezo aboutir na eloko moko te. Botika babiloko ya kokopiaka kopiaka wana, esi tolembi makambo oyo. Quand je regarde, hein, tout ce qui se passe actuellement dans le monde, ça me laisse un peu perplexe. C'est pourquoi je vais envoyer un message fort à un soi-disant groupe de personnes oyo bazomimona ndre bango baza na suprématie. Je vous rappelle que avant vous, il y a eu des gens et après vous, il y aura des gens. Vous pouvez bel et bien ko koexécutaka bato, koeuthanasiaka bato na propre volonté na bino, soi-disant des populations, soki ndenge bocréaka bavirus moko boye po exterminer population. Oui, bosala yango, mais bino mpe botikala libanga mongwa te. Lobi bokende, bana na bino un mosusu. Lelo bino bodirige biso, lobi biso todirige bana na bino. C'est ça le monde, non? Routine ezalaka te ke evandi epa motu moko. Lelo tour na yo, lobi tour na nga. Pourquoi on s'entretue? Vous pensez que Nzambe aza zoba? Nzambe oyo a crea biso, a cree monde, a cree mayi, a cree moyi, a cree butu, ti nde batu bazo botama, Nzambe wana aza zoba? Parce que nionso esalema ezalaka na volonte na ye. Pasteur Shako aza wana azo landa nga ayebi ke maman aloba nao kosa te. Comment mutu akoki ko se permettre pe abanda ko telemelaka volonte ya Nzambe? Parce que po mutu abotama il faut Nzambe a decider. Nzambe a traça destin ya mutu na mutu kobanda libumu ya mama na ye ti okenda kokufa. Parce que moi je vois mal groupe de personnes mo bovandi soki na Etats Unis soki wapi bosala effort bo interpreter hein, nga naoloba po bandeko na nga ba congolais bayoka. Bovandi wapi bo decidaka sur ba sort ya batu, bo sceller ba sort ya batu que toi tu mourras aujourd'hui, toi tu mourras demain, toi tu feras ceci. Qui vous dit que bino botikala libanga mungwa? Ba ndeko na nga bokokufa biso toko gerer bana na bino mais eza ndenge moko na bino te. C'est n'importe quoi tout ça. Bo creer epidemie botindi yango non lokola population africaine baza pigmente il faut tosala ba mutation ya ba virus de façon que bazala vraiment saccage soki execute soki nini mais biso kaka Nzambe tobelelaka ye nde moto ako intervenir pona biso. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup maitre. Sikoyo toza kolobela sujet ya concession ya general Baramoto. Contre mauvaise foi ya Utex Africa oyo eza ko empieter independance ya justice ya etat de droit. Tolobela nanu sujet wana nanu. Point de vue nayo. En tout cas lelo naloba verite nakoma ko regretter pona nini nasalaki droit soki nazalaki na age parce que mwana na nga kala te akota universite soki nazalaki na age nalinga nakoma ata mecanicien place monolithe ya lokuta ebimaki na bandal wana oyebi place babimisaki monolithe ya lokuta wana na bandal nalinga natia garage na nga na loko eza reference ya bien natie garage na nga wana comme ça ekomi reference garage la monolithe à la place ya okendaka na ba palais de justice parce que moi je vois mal neti président ya cour constitutionnelle président ya cour constitutionnelle President ya cour de cassation tala ba niveau ya ba ya ba, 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 ba rang superieur ya ba juridiction na otanga wana mais ba corrompre ye pona un 20 000 dollars moto aondima kozwa decision ya koloba ke dossier ya general Baramoto oyo eleki na première instance, deuxième instance na niveau ya TGI Gombe pe a gagner ba procès, bake na cassation, basali procédure nionso, ba voies de recours na bango ekomi epuiser, bakomi utiliser kaka ba manoeuvres pona ko empecher execution. O creer mur liboso ya servitude po moninga a acceder te na concession na ye. Bon, lokola toza ba legalistes, tobi non non, to saisir ba autorites competentes de façon que bako retablir biso na droit na biso, na mboka na biso s'il vous plait. Donc lelo tovanda pe boye nde navandi na epa na nga na dixième awa batu moko baye bakangeli nga porte ke obima lisusu te nake pe kofunda boye president ya cour moko ayebisi nga ke tu es dans tes droits mais je trouve que c'est encore très tôt po babukela yo mur ndeko toyebi français epa na yo bakangeli yo porte libanda obi na obuka yango te nake kobenga ba autorite ba ko constater ba buzoba bande mosusu baosala ba étranger Pe autorite wana ayebisi yo nayebi ke eza epa na yo mais namoni eza nanu avant trop po tobuka mur wana okota epa na yo sikoyo pendant ce temps qu'est ce que moi je fais où je vais dormir mes enfants dormiront où batu bao combattre etat de droit eza kaka bato bazo entoure president Tshisekedi Bato bao combattre yango wana. Je vois très mal un sujet belge aye na Congo akomi ko ko s'approprier na ba concessions ya batu meme oyo ayebi ke kolo nango yeyo lokola aza kaka asololaka na Fatshi na Tshombo abengaka Kabila heure nionso bakutana na ba Kingakati donc biso faut tokoma ba marche pied na ye biloko oyo faut esila O comprendre? Biso na niveau na biso population, ba leaders d'opinion, tozo militer na faveur ya etat de droit, mais likolo kuna bozo combattre yango po esila te. Et puis je regrette beaucoup, chef de l'etat ye moko aza au courant de rien du tout. Azo tambola na bato bao combattre ye, balingi te ba actions ne avancer, alors que biso tozo multiplier ba efforts awa po ayeba ke mosala esalema na se, bakomi ko etouffer. C'est complique ce genre de choses. C'est très complique. Lelo nakoma ata soki naza na problème na mutu na niveau ya justice, Il faut nake mona mutu wana na ndaku ye moko na senge meme ba pardon ndeko na nga to boma moto po balobaka na français vaut mieux un mauvais arrangement qu'un bon procès tosololi entre ba congolais tobomi moto po soki toke na niveau ya parquet eza nango ba perte ya temps ba perte ya temps perte ya temps balelaka chaque jour ba recycler ba chauffeur ebongo ba magistrat bongo ba magistrat problème de moralité c'est compliqué tout ça merci madame. Merci maitre, merci. Et euh, parlez-nous de la fondation Yves Ndaku ya Nzambe. En tout cas, merci pour na motuna oyo. Oyebi toza na vraiment na situation moko. Catastrophique na mboka so ya ndenge nini mpo batrompe bavigilance ya bato. Mais biso bato toza na kati, toyebi ke mboka ezo avance te, toza na point mort, place moko boye. Mais il y a quand même une fondation, Fondation Yves Ndako ya Nzambe, oyo atikali nsima te, abimi na silence na ba fonds propre na ye, baeffort personnel, parce que soki neti biso bato tokoma, tozwa chance ya kokoma baavocat, toza na difficulté ya kozwa lipa. Ebongo bana oyo baza na bapapa te? Ebongo bato oyo bakoli déjà, bakomi na ba troisième âge? Ebongo bamama oyo bakufela mibali? Ebongo bana oyo babotisake mibali na bango bazwa bana en charge, bakosuka ndeni? Yango Fondation Yves Ndako ya Nzambe eye wana mpona koaider bapersone nyonso vulnérable, les plus démunis, oyo baza na badifficulté, baorphelinat oyo tokokaki mire ekwei kote ya mitendi wana. Fondation Yves Ndako ya Nzambe amitie vraiment na motema qu'il faut assister bato wana, et c'est ce que la fondation est en train de faire. Donc nazosenga na bandeko nyonso, pasteur Chako de même nde boolanda biso na ndenge ya libanda, Fondation Yves Ndako ya Nzambe eza fondation ezomiliter en faveur ya bapersone vulnérables, les femmes oyo baza violées, les filles mères, les femmes veuves, les personnes âgées, les orphelins, tout ça. Soki boza na baaide na bino ya bagenre nyonso oyo boza na posa ya kotinda mpe po fondation etindela même bamama na biso na niveau ya baeste wana, ne fût que quelque chose mpo tokabola mawa na unité na biso, naocommuniquer bino numéro ya téléphone ya fondation, de façon que oyo nyonso se sentir touché na message oyo. Awa toza na émission, boyebi temps, le temps c'est l'argent, minute eza mwa moke. Naocommuniquer bino numéro de façon que oyo aza de bonne foi korejoindre biso. Eza numéro ya appel et puis ya WhatsApp. Okomeli biso ata na WhatsApp, oyo aide mpe bandeko baa nango vraiment besoin. Alors numéro ya fondation eza plus 243 81 0700 105. Je répète, plus 243 81 0700 105. Nayebi ke pasteur Chaque esika azali na mama bakosala vraiment large diffusion mpona koatteindre bandeko na biso nyonso baza na bafin fond ya mboka, en situation de précarité. Merci, madame. Merci maître, merci beaucoup. Et bon, point oyo ya création ya fusée ya mboka na biso, oyo eza innovation majeure mpona développement ya population. En tout cas, mpona point wana, nga biso ntango tokokola, tokomaki déjà na tomitiangi na motu ke africain soit congolais acréaka eloko te. Nyonso fo tosalaka copier-coller, bien ke tomona yango ntina baprise de décision même na bainstitution ya liboso ya pays. Mais eloko wana ezoempêche te ke bacongolais oyo baza mpe mayele, yango wana obenga basavant, bafaire avancer baétude na bango, barecherche na bango, mpo basanctionner batravail net ya bafusée. Beaucoup de pays en Afrique non basala eloko wana te. Même na niveau ya baeurope, États-Unis, bapays ebele tokumisa bagrande puissance, non basala fusée te. Mais on a quand même une société ici, DTA, oyo tout le monde bayebi, mais bamitie wana kaka mpo baétouffe yango. Bakomi baza na baprojet ebele, mais actuellement baotravailler sur création ya fusée. Non mais attends, donc lelo na 2021, Congo ekomi na fusée nango, parce que na niveau ba États-Unis bakoma kosala ntina batourisme spatial. Donc bolongwe mpenza na planète Terre, bobeti tour na Mars, botali bamakambo, botali possibilité. Est ce que soki tolongwe neti na Terre, tokokandoke vacances na Mars? C'est comme ça nde bato bapusaka baréflexion. Mais dommage ke awa fusée ezosalema na niveau ya Athénée de la Gombe, mais mutu moko te azokoma, azobenga. Au moment où nous parlons, c'est la Suisse nde azwi responsabilité ya koparrainer ndeko na biso congolais pour projet avancé. Vous croyez que soki projet wana esili, aosalela biso fusée awa ou bien okende osala yango mpona basuisse? Bakonzi, bolongwa na badistraction boza nango, bolongwa na badistraction, babiloko. Soki bacréer boîte moko boye, oki omona basénateur bavandi-vandi na bacoin na bafille na biso ba 18 à 19 ans, alors ke babiloko encourage yango oyo. Non, nga personnellement nakomo regretter le fait ke navotaki bacandidat mosusu. Na baémission koya na kotanga bakombo na bino mpo bosala eloko te, olobaka eloko te. Depuis okota na hémicycle, oloba eloko te. Topesako badesiderata mpo oza mpe mayele te. Tozopesa yo badesiderata ya population, kende koloba ngo kuna, olobaka mpe te. Sikoyo eza nini? Eza kaka oza na mwa 20 000, oke postule mpo ozwi chance, eloko pamba, ntina niveau ya bainstitution minene bongo ya pays. Bosoutenir ndeko wana mpo Congo e avance, parce que na nzela ya fusée ekomema développement na kati ya mboka. Eloko mosusu toyebi te, yango wana bolingi kani tocréa baéglise, lelo pasteur A, lelo pasteur B, lelo pasteur Z, pourtant bango nyonso bayokanaka te. Alors so fusée eza likolo, eza intérêt na biso nyonso. Ah, nga fo nayebi te, franchement. Merci madame. Merci, merci beaucoup maître. Vraiment na sentir vraiment kwa na kanda kanda mpenza makasi. Donc sikoyo maître, tokolobela décès. Ya chef de l'État ya Tanzanie, c'est ce grand homme qui a vraiment aimé son pays, décédé depuis mercredi 17 mars. Donc tolobela nano décès na ye nano. En tout cas, en tant que patriote, je commencerai par présenter d'abord mes sincères condoléances à sa femme, également à ses enfants, aussi à toute la population tanzanienne. Également, donc, étendre ba message na condoléances na ba africain nyonso. Azali président ya Tanzanie, mais c'est quelqu'un qui craignait Dieu. C'est quelqu'un qui avait foi en Dieu. C'est quelqu'un qui aimait son pays, contrairement à ce que moi je vois ici. Azali mutu moko boye, azo pousser ba Tanzanien, bobelela Nkolo à la place ya kozelaka ba aide humanitaire. En tout cas, Afrique, petit à petit, toza plongé dans ba distraction, to perdre ba valeur na biso, tozo perdre des grands hommes oyo bakoka kotelema babundela biso, to perdre bango mpona ba futilité ya ba africain. J'ai vraiment très mal au cœur. Nayebi te soki mokonzi ya mboka na biso akozala quand même na bolingo ya kopesa nga na délégation na nga opportunité ya korendre hommage na président tanzanien. En tout cas, mes condoléances à tous les peuples africains. Merci beaucoup. Bon, maître, tokoki kolobela retour ya Joseph Kabila, po ebele balobaki ke akozonga lisusu te, mais à notre grande surprise, tomoni ke azongi. Bon, pesa biso point de vue na yo na retour ya Joseph Kabila. Azongi na intention nini? Matondi mingi, madame la journaliste. Oyebi, bato ebele na vie bayebaka komarquer baépoque te. Ndeko Joseph Kabila aza parmi bato bayebi komarquer baépoque te. Kouta auti Dubai, ntinda ye, tokobengana ye te. C'est un sujet congolais. Aye, tokobengana yo te, eza mboka na yo. Ngai aza nani mpona bengana yo? Mais ndeko na nga, après kasala 18 ans na pouvoir, soki agéraki mabe to bien, conscience na ye moko na biso bato toyebi. Awa naye korappeler gestion na ye te, mais ayaki motu moko boye. Le fait omoka ntango asali passation pacifique wana, pan ose retirer. Yebisanga, Joseph Kabila bénéficiaka nini sur le fait qu'aza sénateur ya vie? Parce que aza na baloi oyo ezo batraitement de faveur na ye non en tant que le ex, donc ex président. Soki sénateur à vie ememele nini, à part koya kobloquer appareil gouvernemental? Rien de rien, hein. Il fallait, ntango asali passation, ase retirer na ye, avandi na coin wana. Ongo otikala icône moko oyo bato bayebi te, oyo toyebi te soki tokoqualifier yango ndeni. Mais ndeko aye, akoti biso na bazizani, akoti, abimi, amati, azo. Donc c'est compliqué, ndeko na nga. E mo toza mpe ata na mwa soki passion yango bolobaka, bo appliquer yango ata mwa 3. Soki 100 eza ebele, otia ata 3 ya passion. Comme ça ozala ata na 2 ya compassion te. Peuple wana bamoni mpe mwa mpasi trop. Nga na se retirer na nga, na vandi, na créer ata basociété, bacongolais bawanda osala à la place s'enfermer na coin na moko, yo moko otie banyama, des animaux sauvages, tout ça. Non, c'est très compliqué. Soki oye na baintention ozongi na politique, dans nabondeli yo kozonga te. Ocomprendre? Kozonga te, vanda nanu na coin moko boye, calme, observe nde makambo ezoleka. Et puis bizarrement, na mboka oyo tokumisaka kaka tel azalaki boye, tel azalaki boye. Yebisanga, na batel nyonso totanga wana ke azalaki danger, ke aza papa ya boye, ke ye nde soki nani ya boye, nani na kati na bango nyonso akomela biso ata livre mpo tocomprendre expérience na ye, tocomprendre badéfi, tocomprendre baréponse apesa biso na badifficulté akutana nango? Qui a écrit un livre? So tokumisa bino kaka na baacte bopozaka. Ovandi boye na coin moko boye, obengi mutu na tiombo, olobiki nga nde soki boye. Tokumisi yo, bokoma balivre neti Joseph Kabila. Yo faut koma livre mpo toyeba mpe bapense na yo, toyeba nini oyo remarkaki, badifficulté, badéfi nini osoulever, et puis proposition na yo mpo tolongola quand même mboka oyo na bassesse oyo toza nango. Ozwaka, obimi, osilisi, okovandi na coin, okomoluka so combattre système mosusu ya sika ye. Eh, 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 non, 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 c'est très compliqué. Ndeko président Tshisekedi, oza président na biso nyonso. Nga so nabetaka se te mpo na yo. Eza mpo na votaka yo. Jour wana toyaki na courant te na secteur. Nalamuka 2 heures du matin, bato bayebi Saint Raphaël na première rue bayebi. Nakenda ti na Saint Raph na 2 heures. Na banda ba bousculade ti kotindika na bato jusqu'à ce que nakota na isoloir mpona ya kovote yo. Na vote, na longwe 4 heures, nazongi. Mais lelo ekoma so na yo kosenga demande d'audience, bacomplication, basengaka bambongo. Donc ngam navotaki yo, napesa mbongo epa moto avotaki yo te mpo namona moto oyo navotaki. Boréfléchir no na logique wana, ezalaka te. Soki makambo oyo econtinue boye, pas de souci na ondima, mais totikali na 2 ans, 2023 oya. Soki obiki olingi voix na nga te, d'accord, mais na ovote motu mosusu. Nga bato tuna vota bazwa. Bizarrement, madame la journaliste, motu tuna vota azwa yango. Na mosenga bato tu baentoura nga, bopostulaka mpona vote bino, mpo nga mona kokoka mi vote te. Nga aza tellement patriote, nalinga koservir pays. Moto aza na baidée ya kitoko lokola nga, na encourage akei eno. Tobanda kosambriaka lelo ke na présidence, bokomona baconseiller mosusu batelemi temi libanda, aza na kiti te, aza na bureau te. Plus de 1000 conseillers, ata bino moko. Et puis bosenga gouvernement ebima mpo bakoma combien? Bozwa na 1000, bolia mbongo ya ofele, babasa su gouvernement 45 personnes mpo baliaka su mbongo ya ofele. Naza idée moko na bango te. En tout cas, naa na kanda mabe mpo na babiloko oyo nasuki wana. Merci, merci beaucoup, maître. Merci na ndenge répondre à l'invitation na biso. Napesi également merci na papa Chako ainsi que toute sa famille. Merci na oyo pe olandaki biso. Tokomi na suka émission na biso. Merci vraiment mingi na oyo olandaki biso. Pe kobosana te, comme rappel, kobosana te na kos'abonner na chaîne na biso Mosakoli Chako TV mpona ko rater prochaine émission te. Merci beaucoup et à la prochaine.